Mbote na bino nyonso balandi ya emission sunga sunga ya mama Magali Lomama. Toza liboso na papa Gegoire yeyo e, bomoni na maboko na ye asimbi misolo oyo, yango wana ezali eza mosusu eza na franc, mosusu eza na dollar, yango wana e, papa Gegoire ozwi mbongo na maboko ya papa Patrick wamwa makasi. Oyoki bino moko, biso sunga sunga ya mama Magali Lomama, ntango diaspora epesi eloko fo moto nyonso amona yango, tokende na gauche droite te. Yango wana papa Gega azwi mbongo mpe bomoni mbongo na maboko ne, yango wana badolare, yango wana eza maboko na ye fo ya bomba. Papa kanga, merci beaucoup. Loba nini okoloba mpona bandeko ya sunga sunga mpe na diaspora? Natombeli bango botondi na oyo basali mpo na ngai. Nzambe asunga mpe akontinue kopesa bango bwania ndenge bazali kosunga. Ezanga kaka te moto nasuki na problème, baye mpe bakozwa problème, bakozanga te. Nzambe apesa bango makasi efo soki baoyo mpe bakoprécéder bazwa solution lokola liloko ndenge nga mpe nazozwa solution. Merci, ok, merci papa, papa Gégua. Bambote na bino nyonso kuna esika bozali kuna, diaspora nyonso, merci beaucoup na mosala oyo bozosala. Nzambe apambola diaspora nyonso. Sunga sunga toujours, Magali Lomama, la mère des opprimés, merci beaucoup.